eza ebele na baye nyonso bazolanda Congo Live Television na bisika bozali tolobi matondo mingi mpona nouvelle émission oyo bozwi courage lelo ya koya kolanda en République démocratique du Congo. Lelo tuza na partie est ya mboka na biso 28 mai 2024 depuis la ville de Goma tolobi matondo mingi na bino lelo nazali Youssouf Kibingila David. Na mugolo mwa lelo toza na honneur ya koya kopesa bino ma information ebele parce que toza na ngo ebele Congo Live Television za chaîne moko ya ba chaîne eza moko ya ba chaîne oyo eza na kati ya mboka eza ka toutefois na intérêt ya ko informer ya kopesa bino basango eza ka toutefois na intérêt ya koyebisa bandeko oyo bazali banda ya mboka bango baza na kati ya mboka pe makambo ezoleka na kati ya mboka mboka na biso elobi nini na mugolo mwa lelo. Journaliste Nabino lelo amezo memela bino nini. Et yokamaki lelo tozo lobela sur les places sécuritaires que yokamaki et monanaki ke moka na biso batu moko balingi baloba na bango un groupe déjà ba mona lokola bango bazana mpifo likolo ya mboka na biso. Wana lukuta ba mikosaki lokola mukonzi oya ba pemo su bazoloba ba ye ba former un groupe de gens. Baye lelo, bakanisi bazana mpifo. Nazolo bango pie, bazana mpifo na kati ya mboka na biso. Nzoka ba miko saki. Bango bazo kanisake, kosala na biso, lolenge na biso ya kosale sengeli. Bango nde balo, bapurke biso to salate. Toza mboka o bazo benga na lopoto, mboka oza souverain. C'est-à-dire, e kosala makambo o ezo sala ndenge elingi. Mboka na biso est la République démocratique du Congo en proie à l'insécurité. Ndenge boyebi, ndenge boyebaka. Depuis plus de 30 ans, plus de 13 millions de personnes oyo bakufa. Babuma bango, basala elo kote, me ba massacre bango. Sko tolobi lelo, na mokonzi mwa mboka, tata wa ekolo, Félix Antoine Tshisekedi, parce que présentement yende azali. Ba responsabilité nyonso ya motuya ya mboka, ezo tala si mabisika ya azali. Tolobite, ba Mombutu baya baleka, ba Laura Désiré baya baleka, Joseph Kabila aya aleka, elelo ezaya Félix Antoine Tshisekedi epe lobi akoleka. Mais nini o esengeli to loba na question sécuritaire dans l'est du pays? Est-ce que esengeli bakonzi ya mboka babanda koya baleki baya bazongi lisusu, mais bitumba o ezo sila na kati ya STT, yango bomonaki. Yango boyo kaki, bako ngole nyo sobate, le mipe balobi, esengeli to katampifo, oyo bango bazo kanisa, bazana ngoli kolo abavi na biso. Le Kongole se so souleve. Waneza deja historique ya makambo, parce que vous donnez aussi cette nouvelle, koye bisabino information, ango nenge zo lekela. Lolenge biloko zo kende, esengeli boye banan, biloko e banda ha, boni. Lolenge nini makambo e banda. Yango lelo, bozoyo kabamoko balobi eza ba kongole nyonso na ba ye nyonso bazofanda na diaspora bazadiza na makoki ya koloba eke na mukolo mwa lelo esengeli bitumba esila yango boyokaki ya de groupe ya batu batelemi bazobenga bango na lopoto lelo wazalendo waneza ba ya yambo koloba eke article 64 ya mibeko na biso ya constitution na biso ezopekisa te eke kongole na ara nae. Congolais na stati nae mutu nyonso amira sireki azo défendre mboka. Groupe ayambo etelemaki obozoyo kake bazalendo batelemaki koloba eke lelo esengeli ba défendre mboka na biso lolenge makambo ezali. Groupe ya mibale waneza ba panzi sango lolenge tozali. Balobi ete bitumba lelo ekomi na mokili koloba eke na media sur le plan médiatique na bitumba ezo continue. Nde nazoyebisa bino toza na batu ebele oyo batelema batelemela bitumba basala yango musala na bango likolo ya ba media parce que le Rwanda aussi batu oyo bazo agresser biso eza na tina boyeba bazala ki pe kosala bitumba sur le plan médiatique ba kongole biso pe to telemi ba politiciens moko bazo manifester volonté na bango. Bino moko boyebi, nous avions entendu. Bino moko boyebi, tout mona ki ba processus ya Luanda. Ba processus e Salemaki. Ba processus e Angola. Diplomatie ba tia ki Angoli boso. Me ba divergence oyo. Parti ya Rwanda lobi boye.
Rwanda, je ne parlais pas de M23 parce que même le président de la République lui-même avait déjà confirmé. Kolobaïke, Tokendekosolo na M23 te parce que Tozana ya Kosala na M23 te. Tozande na ya Kosala na Rwanda. Rwanda batele maki. Babenga ki ba délégation na bango. Voilà, nous avons besoin de William Ruto, et le Bakaïki, le Rwanda n'a rien à faire dans cette affaire. Il y a Azo Baboy. Azo Bosanaki, Mukolo Bakenda, qui est ministre, tout ce qu'il y a dans le président, Mukolo ministre Bakiyawa, na Angola, pour que Kokendeko prépare assise, où il y a deux présidents, deux chefs de l'État. Mais délégation, il y a un Rwanda, et ça, ministre, il y a affaires extérieures, il y a un ministre d'affaires étrangères à Rwanda, n'est pas comme qui. C'est-à-dire, eza mboka mobimba nde eza na kati ya rébellion wana. Ma ba divergence esimba kite. Bango bazwe bisa biloko oyo une nation ne peut jamais accepter. Ba brassage, ba mixage. Eloko esale makikala. To bandaki ko kanisa. Nga na kobenga ngo te buzoba na kati ya parti ya nani ya Joseph Kabila. Te eza buzoba te. Il a tenté de le faire pour voir est-ce que Bitumba est aussi là à l'est et s'il a quitté. Et ça qui manque ya ba solution te. Et que les loba congolais ba fandi koloba ah moko ya ba solution eza ko fanda te. Moko ya ba solution eza ko solola te. Moko ya ba solution eza ko sala Bitumba parce que koza ba méthode yo lobi oyo ba botola ki ona manduki yo kozongi sangote na maloba esengali yo pe obotola ngola nini na manduki. Ainsi, les Congolais sont battus pour faire bitumba. Na bitumba ya lelo ezo monana. Nazo katela bino lai bitumba oyo tozo sala lelo ezo monana. Montée à puissance batu oyo baloba. Montée à puissance ya FRDC. Nazo lepela bino eke makambo oyo ezo sala malelo ezo monana na miso. Lolenge bandeko na biso ya FRDC baza soutenir na bajeur résistant wa Zalendo bazo sala musala o esengeli basala. Ba rebel bazo tenter ba résister parce que baza na base munene na Ruindi. Nous sommes dans le territoire de Rutshuru, au nord de la province du Nord Kivu. Ruindi tokolo balelo ndenge mokonzi ya défense alobaki Jean-Pierre Bemba Ngobo alobaki. Eke bazoni nyoso O eza ya motuya, o eza ya malonga. Tosi tozwi dessus sir bamboka wana, lelo tozana makoki ya koloba likolo ya bamboka wana. Mais après ba investigation ya misala tosala kato yeko kuta, eza ya solo. Ruindi eza na kati ya maboko na biso, mais eza en intégralité te. Bazana nuna base na bango wana. Oye bazo tozo linga to récupérer. Je dis bien, parti mounene, na vidéo ndenge bomonaki. Oye zaki viral sur les réseaux sociaux. Baje résistant wazalendo bazo moni saboni bazana ruindi. Wana eza ya solo. Mais parti oye, mouzalendo wabandako loba na vidéo, ngambo kuna nde bango bazana nubano wabemite. Nde bisika bazali. Eza na base na bango wana, eza na ba artilleri na bango mnene mnene wana, epi esengeli lelo biso to kote la makambo na muzindo, to mona boni to kobimisa bango na nivo wana. Ba inquietude oye bo zala kanango likolo ya mboka boye ba eke, bilenge lelo, bazo sala msala na bango, bilenge lelo, ba kote na kati ya mboka, bazo sala oye esengeli basala. Batu bazo benga biso kolo ba boni kasi sadek, bazo sala msala te, baza nanu. Bazananu, baza bandeko na biso tokoya ofinga bango awa te. Nous n'avons pas le droit de les injurier parce que nous avions aussi observé leur bonne foi, volonté na bango ya kosala et que koza ba militaire na bango bakufa ki na kati ya mubambiro oyo na ba bombardement à la veglette ya ba rebelle et du M23. Donc bazali na bango nanu, bazo sala a ba observation ndenge sengeli ba sala, mais bazana na ba position. Il faut signaler ça. Bazana ba position nanu ba bandi bitumba te, mais bazana ba position. L'autorité ayebisa ki biso ki gome ko kweya ka jamais. Bana gome se sengeli le lobo continue ko croire ye o makambo aloba ki ke goma e ko kweya ka jamais. Et jusqu'à présent goma nanu e kweyite. Donc tokolo bana lopoto lelo e ke makambo ezo sale mandenge mokonzi a lubaki. Voilà donc. Kamwa na beaucoup c'est
masolo ndenge ezoleka lelo ezomonana na miso lelo ezoyokama na matoi ba lokalite ezoleka sous la main puissante de FRDC ba village ezoleka bazana mpifo ya kosala makambo sir ba lokalite oyo bazwaki bango suba kei mosika balobi me journaliste oyebisaki biso ke bandeko wazalengo balobaki dans une semaine oyo totiki koleka bakoza basi barekipere rubaya wi bayebisaki biso me tozoyebisa bino bitumba oyo ezosalema ezosalema a peu près à quelques kilomètres na cité ya rubaya c'est-à-dire ndenge nalobaki lolenge makambo elekaki bandeko na biso oyo ya rubaya bandeko oyo bazwaki courage ya koakompagne bandeko oyo ya M23 batu ya M23 kutu bandeko te batu ya M23 lelo eza koloba basi babangi badelokalize baadministration na bango basi bazangi boni bakobima bazangi boni bakobima baza coincé parce que tokati nzela wana parde eke lelo bazo mituna boni wapi bakosukela. Alors, avant d'entamer cette information aussi à Makambo, Jean-Pierre Bemba Ngobo azo sala na kati ya mboka, avant d'en parler un peu de ce qui s'est passé à Likasi, qu'est-ce qui s'est passé à Likasi, parlons-en un peu ici de Nabatu Oyo bazo tuna mituna ya koloba. Processus est à Luanda. Et sali lokola silence écoute na kati ya Likambo. Bazwaki réponse à ta mon côté na diplomatie bakendaki kosala toyoki résultat sur le ligne de front ndenge to bandaki kotuna yango ndenge to bandaki kosenga yango ndenge to bandaki ko déclarer yango maintenant motuna ezali ata to beti bango to bimisi bango libanda ya mboka na biso est-ce que bakozonga kalisusu parce que là on n'aura pas des accords entre biso na bango. Oye lobi ke no ba mi retire. Ba mi retire te. To beti bango jiska na si wukana bango. Mena motune za koloba eki. Eske bako zo nga kate li susu. Baze la Felix Abima. Ye yo akoya apre Felix Andoa Tshisekedi di ba ye kotungisa ye na makambo wana. Eske li kambo wana eko sale makate. Eza motuna oyo ezo tunam. Eza motuna oyo lelo tozo tuna. Ba tu bazo tuna. Ba politiciens belé balandaka biso, ba soldats mingi balandaka biso, ba officiers mingi balandaka biso, voire même mokonzi ya mboka alandaka biso. Wana mituna batu bazo tuna. La République démocratique du Congo est un pays souverain. Lelo ezo beta banguna sur la ligne de front après avoir à mettre fin à cette rébellion du M23 et se rassurer qu'il ne se plie au pays. Suite à la ndenge nini, est-ce que bakozo ngakate après Tshisekedi? Est-ce que là on aurait fini avec eux, même sur le plan diplomatique, ou bien on ne sait même pas, on les a finis d'abord sur le plan diplomatique. C'est ce qui maintenant manifeste aujourd'hui les résultats sur le plan militaire. Eza mituna oyo batu, bazo tuna. Alors, nous allons entamer point abisso ya mi balé na ebisa ki bino likolo alikasi. Qu'est-ce qui se passe alikasi? Oyo esengeli boyeba. Oyo esengeli boyeba na mukolo mwalelo. Likasi nini ezali kuna? Bakonzi ya mboka bazo sala makambo lolenge emonana. Bakonzi ya mboka bazo mi démener, bazo mi débrouiller. Pona kosala makambo mboka ekende liboso wapi volonté ya ba gouverneur wapi volonté ya ba ministre wapi volonté ya ba député wapi volonté ya batu oyo bazo sala ekele lomboka na biso ekende liboso wapi volonté na bango musala biso ba journaliste ezaka kosisité conscience na bino toyebi ke bozala bonne foi bonne volonté de faire les choses to bwa ke le bango ba fleur. Batu nyoso oyo bazo mi inscrire à fond na bitumba ya est ya mboka na biso ba généraux place bozali bozo zuwa sans citer le nom de quelqu'un toye ko sala journalisme awate wana musala journaliste te TVA radio te mais
tokwaki le bango ba fleur na batu oyo bazo zwa victoire sur les lignes de front bazalendo le FARDC to bwaki le bino ba fleur ba journaliste nyoso oyo bozo sala musala ndenge sengeli pour gagner sur le plat médiatique même cette guerre bazai belé to kotanga te ba kombo me ba miyebi bazai belé to tanga moi liboso oyo elzo leka na likasi Jean-Pierre Bemba Ngobo vice-premier ministre, ministre de la Défense, où il a expédié l'affaire courante, le lot, mais il y a un poste, wana, a lancé à l'ICASI les travaux de construction d'un complexe industriel de la Défense. Une infrastructure d'Afrindex, l'Africaine d'explosifs, partenaire de l'armée congolaise. Les travaux de construction balancent à l'ICASI à complexe industriel de la défense. Ba diaspora oyo bozana kati ya bozana kati ya bozana kati ya mboka ya batu. E faut to sungana makambo ekende liboso. E sengeli to sungana biso na biso pour que makambo emonana ya malunga na kati ya mboka na biso. Eza bien kofanda libanda ya mboka. Me complexe oyo bazo lancer ba travaux déjà. Ba service nyo so les sengeleza la ba congolais ya bonne foi. Les sengeleza la ba congolais oyo ya motema ya compatriotes. Les sengeleza la ba congolais oyo ba kosunga mboka lobito lobikuna. Travaux balancé en lobby, il y a construction à complexe industriel à défense. Boye bien, na ko se prendre pour mino biabino moi muke kolobanini. Construction il y a complexe oyo, eza koloba, makambo oyo, toyokaki, tomona ki na kati ya mboka na biso à l'ancien temps et sengeli esila. Nous avons eu beaucoup de difficultés. Bitume kote la kibiso, tuzaki na mindu kite, tuzaki na effectif te, tuzaki na ma partenaire te. Donc, tu vois, et que une nation eko kende bongo te. Nazo encourager batunyo sona baza na bonne foi ya kosala makambo kende liboso na kati ya mboka na biso. Nazo pesa bango courage. Ba la chute, ba continuer. Moutouna niveau nae, dans la politique. Yango mokonzi ya mboka lobaki, soki ba antivalere persiste, soki ba probleme persiste, a promettre ko dissoudre Assemblée nationale. Eza koloba, il y a des choses oyo, soki tolingi toza la mboka oye bengami mboka, toko continue nangote. Nous ne pouvons pas avoir le luxe de continuer avec les antivalères et nous prétendons changer le pays. Et qu'on s'alimente. Prétendre avoir un développement aussi longtemps que les gens ont intérêt na bango. Toko sala yango te. Et qu'on s'alimente. Yakoye balelo eke, la République démocratique du Congo restera un et indivisible. Mais quel sera le contenu de un et indivisible? Contenu est cause à la nini. Qualité, qualité, qualité. Qualité pour la nini, mboka na biso échange te. Baye bozo fana na diaspora. Dénoncez toujours le mal. Tozo mon aboni bozo sala biloko. Parlez toujours de ce qui ne va pas bien. Bozo observez. Bobenga kaba konzi, bolo baka. Mais ayez une manière de parler. Ozana yakoloba, benga mokonzi, bazana bachombo, pas le faire sur les médias que nos bandits kofinga bakonjoane kozala impolitesse et ça ne sera pas considéré. Ayez le temps d'orienter vos questions, ayez le temps d'orienter vos préoccupations, vos suggestions et tout le reste. Et puis makambo ekosalema en ordre. Et sengeli Congo est changé, Congo ya lobby, et sengeli zala ya lobby te. Congo ya lelo et sengeleza la ya lobité. Botangisa bana na bino pour l'intérêt de la nation. Nyosue salema pona mboka na biso. Tokozala elongo bitumba nanu esilité. Bakonzi ya mboka bazo continue kosala bitumba. Toyebisi ba FRDC. Bo continue kosala makambo. Vous avez notre soutien FRDC.
Nous comptons que sur vous. Motema na biso ezaka sirbino. Nous comptons que sur vous pour rétablir la paix dans l'est de la République démocratique du Congo. Voilà donc. Place tozo souke la émission na biso ya lelo. Na lobe matondo na bayenyo so balanda ki biso na kobandati na souka ya émission oyo tolobipe matondo na mokonzi mwamboka. Tata wa ekolo oya zana mpifo. Ya kobenga na Kagame libanda ya mboka na biso na batroupe na ya ba M23. Oya zana makoki ya koloba eloko. Pour voir comment est-ce qu'il va semer la discipline même na classe sociale, na classe politique, na classe nyoso ya mboka et sengeli atia discipline parce que yele loza considéré comme la chef de classe yeye mokonzi ya mboka tolobi matondo mingi na baye nyoso balanda kibiso nzaki wabino Yusufu kibingi la David vraiment eza na kiambot kienu na banyoso oyo bazali banda ya mboka baza bisika nyoso lobi Kiambote e kiawe. Matondo mingi pena mokolo mwako ya pona basango na biso yasika.